boye yaya na tsubi. Tala nayebisaka bino oza komonaka na tsubaka. Biso biloko na mbuka, bilamba oyo nalati. Biso kuna na mbuka yaya, tuna nga nini? Tukendelaka ngo fete. Grace Kangila, yo oza kosakana na ngai. Tala, yo mfuati te. Ndenge oza komona nga na mfuati. Tala, oza komona. Joyeux anniversaire à Grace Kangila, mwana ya papa Pedro Kangila. Baza kuluba mwana boss, ye moko mpe asalaka nini? Azalaka boss. Ayaya, tala oza komona nga na mboka nabandaki kotia bato baboke ndenge oza komona nga boye na mboka i nazalaka star Oza koyeba star? Iya yanga kuna na mboka babengaka nga star. Sila na yimbila yo. Joyeux anniversaire. Yaya, biso kuna tumonaka ngo eza fete biso kuna na mboka. Yaya tumonaka ngo eza fete. Tala, oza komona nga soki nalati na kini naza koleka. Bato nyonso babengaka nga mama mandiango tsubi. Wana ntango baza koloba na tsubi, wana nga kuna naza kobaka kaka bo. Mama mandiango. Mama mandiango. Joyeux anniversaire à toi. Grace Kangila, mwana papa Pedro. Nayebisaka bango si blanche asekaka mpo aza na kanda bato te. Balobi abonnez-vous, c'est Grace Production. Grace, balobi lelo eza mbotama na yo. Mama si blanche ayembelo babi tala kande nalati. Tala, to na minute oyo nalati koleka ba mama tout ya France. Na minute oyo si blanche alati koleka bino. Donc amoni ke alati koleka nga, aluka ngai. Nayebisa bino si blanche na youtube abanda kotuba makasi toti na za boye si blanche atubi. Bye.